Shalom, napesi binombote na kombo na Yesu. J'espère que vous allez bien, ngapi naza bien par la grâce de Dieu. Nzambazo batela, tika nzambazo lukumu. Temo to le bela lelo, tozwi yango na Jean, totangi na kombo na Yesu. De biso biso bo. Na Jean 14, tobandi na verset 6, totangi na kombo na Yesu. Jésus lui dit: je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Amen. Yesu azwe bisabiso azali nzela, azali solo, azali pe bomo. Mutu moko te aomona ya komona nzambe soki aleki nano epa Yesu te. Jésus-Christ est le chemin, la vérité et la vie. Sans Jésus, sans vie. Donc, ce que vous avez Jésus-Christ est le chemin, la vérité et la vie. Na yamona ndekunanga kukozana mapango. Okozana ba villa. Okozana ba millions, ba milliards na compte na ya banque. Okozana na mituka cher. Olata bilamba ba griffe ya cher. Ndekunanga so ozangi Yesu. Oza lokola mbisi libanda mai. Bomo na biso ezaka biso batu na se na moi o toza lokola bambisi na kati ya mai. Jésus-Christ aza mai, biso toza lokola bambisi. Donc mbisi soko bimisie libanda ya mai a vivre te. Ndenge moko pe na biso batu libanda ya Yesu toza na bomo ite. Sans Jésus, sans vie. Donc soko zangi Yesu kati na oza lokola ndako batungi likolo ya zelo mupepe soki ye vanyo se kobeta e ko emporter parce que ozana fondation te. Donc fondation na biso ba na nzambe eza Jésus-Christ de Nazareth, yende aza fondation na biso, yende aza rock na biso, yende aza libanga o ebatela ka biso. Donc okozana nyoso okozana ngona sena moyo soko zangi Yesu kati na onde kona ngai ozana yo pamba oza lokola ndako batongi likolo ya zelo mupepe nyoso koya eko rapporter okokende. Na yango wana vraiment na kolemba te koloba yango pe na kotika kate ko répéter yango chaque jour soki nano pesi vie na yo pa Jésus-Christ de Nazareth te. C'est le temps ya ko pesa bomo na yo e pa ya Jésus-Christ de Nazareth. C'est le temps ya ko yamba Jésus-Christ de Nazareth comme Seigneur et Sauveur pote obika. Tout passera. Nyoso tozo lukana se na moi ba fort nyoso tozo sala lelo e kotikala. Tout passera. Mutuna muta ko rendre compte na ye liboso ya nzambe ndenge nini atambwisa ki bomo na ye. Na kolemba te koloba yango bandeko na ngai. Na kolemba te koloba yango parce que za mission oyo nzambe atindi ngai. Yango nazo ko partager yango na bino bandeko na ngai. Ceux qui n'ont pas si bon moyen pas Yesu te, c'est le temps à couper sa bon moyen à yamba Jésus-Christ comme ton Seigneur et Sauveur. Et ça n'andela mususu te oyo ko ekobika. Et ça n'andela mususu te oyo ko mima po to mona bokonza likolo. Et ça n'andela mususu te oyo ko mima po omona nzambe. Ezaka kana nzela ya Yesu, ezaka ka kuyamba Jésus-Christ de Nazareth comme ton Seigneur et Sauveur personnel. Nde okomona bokonza likolo, nde okobika ndeko na ngai. Soto kiti totu totanga ki awa na Jean 14, 5, 6. Soto kiti na 7, Bible zo ebisa biso. Celui qui m'a vu a vu le Père. Sans Jésus, sans vie. C'est le temps, Jésus-Christ de Nazareth revient bientôt. C'est le temps, ceux qui n'ont pas si bon moyen pas Jésus-Christ de Nazareth, ndeko na ngai. C'est le temps ya kopesa bomo na yo epai ya Jésus-Christ de Nazareth parce que liwata ngoyaka elakakate bandeko na ngai to bungisa nzela na biso to yamba Jésus-Christ de Nazareth comme Seigneur et Sauveur personnel ya vie na biso en fait que to bika en fait que to za sauver. Jésus-Christ de Nazareth aza fondation na biso. Jésus-Christ de Nazareth aza mai biso toza lokola bambisi na kati ya mai donc to vivaka na kati ya Yesu parce que Yesu aza lokola mai biso toza bambisi na kati ya mai oyo eza Yesu. Sans Jésus toza na vite mbisi libanda mai azalaka na vite ko vivre te ndenge mo pe biso batu soki toza Yesu kati na biso toza lokola mbisi libanda mai.
ndenge moko biso pe bato soki toza ko respirer sans oxygène moto moko a revivre azate soki toza ko respirer eza grâce à oxygène. Jésus Christ aza lokola oxygène na biso bandeko na ngai. C'est le temps ya kopesa bomoi na biso pa Yesu ndenga lobaki akoya lokwa moyibi toyebi mokolo te toyebi ngonga te ata liwa ezali liwa pe eyena nute. Jésus Christ de Nazareth revient bientôt. À surprendre biso mokolo akoya toyebi te nde naza ko répéter, je ne cesserai pas à le répéter à tout moment que Jésus Christ de Nazareth revient bientôt. Toza déjà na temps ya Apocalypse. Toza déjà na temps ya Apocalypse 13. Oyo nyonso Jésus Christ alobaki to komi komona ba accomplissement nango. Na yango na ndeko nanga soki na no pesi bo moino pa Yesu te, c'est le temps kolanda bisengo mokili o te ndeko nanga ekoleka. Ben fort nyonso tozo sa lelo po toza la bien nyonso to otika yango. Mutu na mutu ko rendre compte na liboso nzambe ndenge atambusa bo moino ye. Yango wana nazo beta mbela nazo répéter butu moi ya ko avertir na bino bandeko na ngai soki na no pesi bo moino pa Jésus Christ de Nazareth te, c'est le temps ya ko pesa bo moino yo. Ya ko yamba Jésus Christ comme ton Seigneur et Sauveur, eza gratuit au pesa na mbongo te. Ya kotika mabe, ya okima masumu, ya kondimela Jésus, ce kondimeli Jésus oza lokwa ndako batongi likolo ya libanga. Libanga na biso eza Yesu ata mopepe ye ata mbule beti ya bakake ndenge ni tokoko ya te parce que Jésus aza rock na biso, Jésus aza fondation na biso, yenda simbi bomoi na biso. Mais sans Jésus oza lokola moto oyo oza lokola ndako batongi likolo ya zelo parce que ozangi fondation soki mopepe ye mbule ye batonere ye eko memayo parce que fondation eza te. Message kana kito partager yango wana pesa bo moino pa Yesu ndimela lokola kolo pe mobikis na bo moina yo otika ende atambusa bo moina yo soki alobi kende na gauche oke na gauche soki Yesu alobi kende na droite oke na droite soki alobi ko kende na gauche te ko kende pete soki alobi ko kende na droite te ko kende na droite te tika Jésus Christ de Nazareth a diriger vina yo pe butumo esengaka lisunga molimo santu to tambola ndenge Yesu alingi to tambola poto sepelisa e poto zala surpris te mukola kozonga to rater enlèvement et le kwana vraiment ekomela bisote ekomela bisote bande kona ngai na yango tozo bondela butumo tozo senga lisunga molimo santu vraiment nzamba sunga biso nzamba sala biso ngolu vraiment to rater enlèvement te to mona kembo na ye parce que na mokilo to vandi bande kona ngai butumo na lobaka ya malamu eza lisusu te. Bilembo Yesu alobaki ya temps de la fin yango déjà to komi ko vivre yango rien n'est caché. Tozo vivre yango biso moko à l'œil nu. Tozo vivre au Bible lobaki yango tozo mona yango e komi ko kokisama to kima wapi so ekapa Yesu te. Yenda za secours na biso, yenda za appui na biso, yenda za le chemin, la vérité et la vie. Mususu azate. Mutako sa otende kona mosusu azati zaka Yesu soko ndimeli ye okobikisama yona libota na yo tika nzamba lola sala bino bolamu soki Jésus Christ azongi te soki apesi soupe mana bomoi non les gâteaux partager ka omoli mo santo tshakati na ngai tokutanya la prochaine bye.